balani na biso ya Béni de Dieu TV 100% Jésus-Christ. L'autre est pas na bino pour na kolakisa bino ezali émission na bino obolandaka chaque jour. Mais le lot tozana surprise moko bokokamwa. Bokomona et pas ni tozali ya on toele okobeta porte place moko obo découvrir. Peut-être mutu bokara déjà bosi bomona payer mais le onangi bomona vraiment de près. Alors bon landangai to kele to découvrir nani yango toye komona na moment oyo. Bon landanga to kendi. Bonjour maman, bonjour. Maman, Boni. Bien maman, l'autre est pas nayo. Ozali Béni de Dieu TV. Dès le pas non pour nous non, nous bandina la notion que zali sur Christ au sein la bino na journal lelo. De l'autre ozali nandako ya évangéliste international na biso Ernest Mongu au bon messana ko landa na Béni de Dieu TV 100% Jésus. L'autre est pas na poto yamba maman. Nasi boyo kaka alubaka mama Esther Mongu moi sinanga lelo yende te koyamba na journal lelo. Mama mbote Mingi mama dia. Maman bien maman mananga. Na ele auto solo la maman nangai. OK, merci. Mais trop content ndako. Bien sûr maman. Alors, bolanda biso na kati ya ndako boka masolo nde tokobeta na maman Esther Mongu prophétesse de nation. Bolanda biso. Maman na yambio na kombo na Yesu, mais trop pe obondela quand même. Merci maman. Kolo na pesio merci na pambolio na sanjolo nzambe poto tindeninga mwana na yo nzambe kati ni sika oyo tika ete lisolo nyoso tokosola nzambe za pona gloire na yo na bengi assistance ya molimo na yo akamba biso du début à la fin et sagesse divine et à la partage na biso na kombo na Yesu amen. Amen maman. Amen maman. Kandi na baki no bi que ezaki surprise to epai na yo. Ngai kombo nanga sœur Sylvia nazali na Béni de Dieu TV 100% Jésus na ye maman koto solo na journal lelo. C'est vrai que to kaka évangéliste international Ernest Mongu alobaka souvent que mosakol mama Esther Mongu mais le lot est na kati na ndako poto yeba mama Esther Mongu aza vraiment nani. Pour que mutu ami ba yemo kote ko se présenter yo mondo ko mieba maman Esther Mongu azali nani yebsa no ba la maman oyo partout dans le monde ba ki maman Esther Mongu aza nani. Na pesi nzambe merci na pesi yo pe merci maman Sylvie dia na pamboli pe bandeko nyonso o bazolanda biso ya émission Béni de Dieu 100% Jésus-Christ. Na mokili mobimba partout zali ba papa ba mama bilenge basipe bibali. Ba onyoso bazola na ngai sikoyo lokola ba esibino ke kombo na ngai zali mama Esther. Mama Esther azali mwasi ya mosali na Nzambe évangéliste Ernest Mongu oyo bo mesana kolanda la ba émission na bino ya Béni de Dieu TV 100% Jésus-Christ. Mama Esther azali d'abord mwasi ya mosali na Nzambe et puis ya mibale mama Esther azali mosali na Nzambe la prophétesse ndenge bokuti kolanda sikoyo voilà. Oui, c'est vraiment le but que Zali, moi c'est mosali na Nzambe, moi c'est évangéliste international Ernest Mongu et puis Zali maman prophétesse on a ngana ba ki maman prophétesse des nations. Mais maman to kaka er moko papa lobaka. C'est-à-dire évangéliste international Ernest Mongu alors que Nzambe là on sur appel na appel na yo ou yabino ensemble alors barabi que Nzambe abengaka bino kaka comme mwasi na mobilité mabengaka bino pona bozala basali na ye na kati na champ na kati ya délivrance des nations nangi attend que yo lokona mbio lelo oyo ça sona vision ezaki na ndenge nini ibanda ndenge nini po ye lelo akoloba boyi. Oui, liloba na Nzambe ezali bongo. Parce que tant que Nzamba lobaka, likamuna nezala kité. Après nde likambo yaka na sima. Parce que même libandé na mokili oyo, Bible na Genèse que la terre était informe et vide. Mais tant que liloba eye et lobby nde likambo sima et kokisami après avoir quoi annoncé, to pe ko déclarer. Depuis mokili salema o pe tozalelo. Alors ko sangana yangai na mosai na Nzambe évangéliste Ernest Mongu
tosanganaka lokola tozobalana lokola mwasi pe mobali mais na kati na parcours na biso nzambe aye koyebisa biso ke bino bosangani kaka pona mwasi na mobali te mais bosangani pe pona édification ya libota na ngai yango wana nde na kati na couple na biso to chaka nzambe liboso pe maloba na nzambe to chaka wana exercice yango zomona ke ti lelo to sangani ka lokola mwasi na mobali te mais to sangani lokola basali na nzambe pona édification ya batu nyonso oyo bazolanda biso. Merci maman Nangai. Oui, c'est vrai que bosani lokola basali na nzambe mais lo nangi na yeba en tant que mosali na nzambe prophétesse ozali apport ni nos anango plus na kati na ministère ya mobile no évangéliste international Ernest Mongo en tant qu'évangéliste apport ni nango yo memara na kati na ministère na maman. D'abord yeba ke apport ngeza d'abord ko tia Pierre moko na kati. Alors il faut na tia un plus na kati parce que na kati na ngai pe naza na ba don na kati na ngai naza na ministère oyo nzambe pe atie kati na ngai na kati ya vision ya évangéliste Ernest Mongo nga pe na ko apporter pe Pierre na ngai po édifier libota na nzambe selon liloba na ye o atinda kibiso na koki ko se terre il faut na bimisa pe o eza kati na ngai oyo nzambe alobaki ke pona peuple na ye yango esengeli na exercer yango na kati ya ministère ya évangéliste Ernest Mongo c'est-à-dire naza soutien ya vision na ye na ko soutenir vision na ye soutenir yango ndenge ni mama nanga. Oui, na koyi ko soutenir yango na misala nyonso na ko na salaka na kati na intercession na ba prière na kati na ministère na ngape prophétique parce que na zape na ba jour na ngai pe o pe na yambaka ba papa ba mama ke otozo ko organiser ke za ba journée prophétique et sengene exercer ministère wana d'abord pe na zape mokambi moko pe na kati na ba mama motei moko pe na kati ya batei ya église bénie de Dieu. Ok maman Nangai, c'est vrai que le but que au soutenaka évangéliste na kati na ministère na ye o ezali na kati église bénie de Dieu ndongo lobi mais donc maman Esther Mongo en tant que prophétesse et lo ni yoso sala na kati ya bénie de Dieu aussi organiser ni c'est vrai que oza parmi maman maman o bakambaka mais yo moko personnellement et lo koni aussi sala na kati ya bénie de Dieu o yo organiser et puis esimba na oti koyebisa ok d'abord on azali soutien d'abord o wana ezalo kwa témoignage oyo nde okoyi kotuna na batu misusu okoyi kotuna yango na batu mais en soi nayebi ke naza déjà na ba journée o na salaka ba journée prophétique na salaka yango na organisaka yango na salaka ba séminaire pe na salaka yango ok na oti pe ko sala yango dernièrement awa et pour ton information na yo naza lisusu na invitation mususu susu ba ko pesanga en dehors même église na ngai oyo na okende ko sala ngo pour 2 jours ozomona ke musala nyonso na sala ka yango wana nazokota na kati na ba département nazape na kati ya département intercession nazape na kati ya département ya délivrance oyo ke bandeko o bazolanda biso même na poto même awa bisika tozali partout bazali même bato na biso ya poto bayaka bamona ke no mama sa kota na kati ya musala na kati ya œuvre tokena na zamba tokena même l'église pour la délivrance pour na koluka nzambe pour la tina délivrance na bato ya on na osenga na balanda so bazona so siko na Benidi TV ba mekana kolanda pe extrême ko séminaire ko sala ki ya ba mama ezaka na thème ni mama nanga ezalaki na thème ke akoti boyoka desate femme de voilà sangisaka ndeko na bandeko na ye atwa soki te mwana ye lisusu na koyo ko pesa yango mais na oti ko tellement que misala eza ebele mingi na oti ko sala yango ezaki ebele mona ezaki parmi moko oyo sala ki ezaki parmi moko oyo na oti ko sukisa ya 2 jours na oti ko sukisa ya 2 jours alors na ba délivrance mususu oti ko sala na ba mabondeli mususu o peto oti ko sala eza pe na kati wana ya onde bala na so bazola na mama oyo na so ba mona ba elingi ezoleka oza ko kamba séminaire moko nene oyo saki 2 jours ya ba mama kaka to mona ezaki tellement plein na kati pe libanda ya ona ngina yeba kaka nde to zoloba munde pe machine ezoleka secret na eza nini pour réussir milulu ya bongo en tant que femme secret na eza nini? Oui, d'abord thème wana yelinga comment cela se fera-t-il. OK. Donc comment cela se fera-t-il et ko salema ndenge nini ezali na Luc
parce que ezali mais question oyo Marie a se posa qui est moko moment oyo ange ayaki ko annoncer que okobota mwana moment oyo Marie azalaki na fiancé azalaki fiançailles moment oyo Marie akoya kozwa zemite na moment ya fiançailles na bango alors a monika que non message moko ele de la part de l'Éternel que okozwa zemi okobota mais ton monique en réalité moi si akoya kozwa zemite ce qui n'a pas balanité alors et vous allez que question moko c'est un peu difficile pour naie ton message moko c'est un peu difficile pour naie yango Marie a tunaki comment cela se fera-t-il parce que nayebi mobalité nayebi non peut na kumba zemite na tikala ko sanga na mobalité et ko salema ndenge nini ponga na zwa zemi yango monique 2 jours ya séminaire wana to ko sala ko talisa maman que eloko moko te donc maman nyonso azomona que non eloko moko te ya malamu to pe ya munene ekoki ko salema na vie na ye et surtout na jeune atanga te est-ce que ko se retrouver na vie na ye et pas na mutu oyo azoteka te na mutu oyo azomona que non vie ezo marcher malamu te est-ce qu'un jour pas ko espérer ka ko za la mutu munene na mboka oyo donc ça ba question belé oyo mutu se pose kana ye moko alors ndo mona que séminaire na biso ko salema bon comment cela se fera-t-il on répond à la question la secret non ya réussite non secret nangeza kama bondeli mama secret nangeza mabondeli pe naza pemela mosai na Nzambe oyo na kati na ba conseil na ye azoka coach na kati ya ba conseil na ye na kati ya éducation na ye parce que toza en famille toza naza pe mwana ope baza ko éduquer ngai et pas papa moko na kati na éducation na ye na kati ya conseil na ye ndazo zongisa biso na nzela beaucoup plus eza mabondeli. Amen maman langa beaucoup plus eza mabondeli na su bala na so boza ko yoka oyo maman Esther Mungwaza koloba eza tellement profond que ezo sala nga même ba frisson maman makambo zo loba plus na so découvrir makambo moko oyo nga mo ezo kamsanga yi mais na ngina tuna sous maman langa en tant que journaliste na mari ko sana un peu ba investigation na ngai ko sana un peu ba recherche na ngai pona yo avant na epa na yo na bato o nga na kuta na bango na ete soki ingénieur na nga za na ba image ko laksa ba témoignage wana na tuni bango pona o etali prophétie na yo o salaka en tant que don na ozana ngo en tant que ministère na ozana ngo mais babika prophétie na salaka vraiment avec précision vraiment avec détermination moko donc oso bimisa biloko ekundama o batay donc mutemo kazo kamwa on dit betere que solo maman nga sebe ko bikeza c'est que ça mabondeli mais na ina tuna secret on a vraiment hein donc et où tu vois presque ko bimisa ba vie abatu o ekutu mutu avant bota ma yeba mais yo bimisa pe mutu pas zone melo ko na eza secret présent c'est vrai que prière eza bien mais eloko niveau ma ça eloko marcher na et pas na do wana vraiment hein apport on ngozani donc secret nango faut mes amis na ko ba solo oui oyebi maman dia na ko yebi so que toza na soka ba instrument nzambe toza ba instrument nzambe oyo ke nzambe to mitika ke nzambe asala na biso o nyoso alingi asala na biso ngai moko na force na nga moko na zane loko na ko pesa pa batute na zane loko moko to na ko pesa pa bato lokola nzambe ayebisaki na Jérémie alobi ngai nde na kotia maloba kati na yo okende ko yebisa yango na batu okende ko annoncer na mboka mobimba nde ndenge moko pe ngai pe nazana ngaka mutu oyo ke nzambe mutu akotia maloba kati na ngai on a ko loba na batu parce que na ngai moko boye na yebi na nga via batu te parce que ça na batu ba utaka par-ci par là o bango bazoya bazoka de la part de Dieu et utaka wa c'est poussé par le Saint-Esprit molimo na nzambe kati na ngai nde ozomona ke na ba discipline na ba prière pe ozomona ke no nzambe aponi ngai pona zala instrument ya libota na ye ba papa ba mama catégorie nyonso ya batu alors naza instrument oyo nzambe aza ko utiliser na moment oyo lingi na temps oyo lingi na esika nyonso oyo lingi ko sala na ngai nazaka disposer ya ko loba de la part de Dieu alors tant on peut na loba de la part de Dieu na banga te oui na banka ne loko moko te parce que na yebi que ce n'est pas moi qui parle et ça nzambe nde azoloba kati na ngai makambo loba kati na ngai e ko la vrai et exact parce que na ko tâtonner te so eza na penser na ngai na ko tâtonner mais penser nzambe ako tâtonner ta mukete parce que mutu aye nzambe ayebi mutu koleka mutu ye moko amen amen maman c'est vrai que nzambe ayebi mutu koleka mutu ye moko ka ndengo tukoloba mais motu na nga monsieur ezali nangina bima un peu na kati ya ministère na kota na kati ya domaine oyo en tant qu'épouse maman nyoso olobi wana olobi que
Saint-Esprit est d'accord. Mais tout ce monde a osé na temps organisateur na ondengini. Puisque ah tout c'est pas na yo hein. Tout ça na katanda kuna lelo na moninda kuna ondengezali na moninda kozali très propre bien elo na sika nango mais ozwaka temps air nini pona okota na intimité en Nzambe pe osokonze na oza na kati na ndako na yo maman. D'abord Proverbe 14 alobi que femme sage bâtit sa maison. Balobi ba femme sage. Na kati wana segeli sagesse ezala. Na kati ministère na Nzambe sokoza sageté osa poto. D'abord na kati na ndako ndenge na yebisa ki OK avant to koma basai na Nzambe to bandaka liboso ko bala na lokola mwasi pe mobali. Amen. Alors Nzambe oyebake Nzambe aza Nzambe a ordre mais organisation efanaka na bato. Amen. Mutu nde akoyeba ko s'organiser. Na ko oza na ministère lokola naza na ndako yebake esegeli na s'organiser pour que nazala mama na kati ya ndako na ngai nazala mosali na Nzambe na kati na église na ngai naza na baton na ngai on a préparé yango ke moment on naza pona bana po esegeli na ndako aza mobali na ngai nalandela mobali nalandela ba besoin mobali na ngai nalandela ba besoin ya bana na ngai bana pe baza na posa na ngai et à moko pe na ba devoir na bango na ba makambu na bango nyonso esengeli nazala dispo pona bana na ngai po ba mona un peu eloko wana te ke mama azaka trop spirituel et bongo na ndako non wana kozala mabe parce que na ndako mama Nzamba bengi nga mama na kati na église Nzamba benga mosali na ye esengeli na ngai nde ya ko s'organiser pona disposer makambu nyonso ezala en ordre. Merci maman, en tout cas réponse on opesi ya on kande et clôturer nyonso mais na ngina zonga susu na kati na ezali ministère na yo comme en tant que prophétesse des nations naïba oza ko préconiser nini pour na avancement et béni de Dieu est-ce que vous préparer le comment vous organiser ou bien ça na programme moko oyo ezali pour na béni de Dieu oyo préparer ou bien ozo préparer na musali na Nzambe international na biso évangéliste Ernest Mongo. Oui maman Sylvie naza ko organiser eloko moko ya malamu pour l'église na ngai ndenge na yebisa ko ke nazaka ka soutien pe oyo nazwa ko soutenir pe œuvre ya musali na Nzambe. Pour les Likambouna, otuna kingai avant de répondre oyo, likambo susu otuna ngo lebike ya mama na kati na ndako koma na s'organisaka. Oyebike za ba mama mingi pe, baza pe basai na Nzambe te. Baza ba mama commerçante. Baza ba mama basalaka ba voyage. Mais ba mama wana baza ko se donner beaucoup plus na commerce na bango. Baza ko se donner beaucoup plus na voyage na bango sans que ba tenir compte ya bana na bango, to pe ya mibali na bango. Yango zo mona na kati ya mabala ebele bato bazo sala ba dégâts au mona que maman tellement que otiki papa longtemps papa komi na posa na yo tellement que aza ko se retrouver te papa komi ko bima na libanda yango zo mona que même éducation ya bana ebele eza ko beba manque ya suivi bazo accuser ba femme de pasteur pe mingi hein manque ya suivi parce que maman aza trop na bible maman aza trop na ba séminaire maman aza trop na ba évangélisation na ba suivi mais éducation ya bana eza négligé yango zo mona bana ebele lelo bakomi miyibi bana ebele lelo bakomi kozwa langage moko ekomi ke non bana basai na Nzambe mingi ba retour à délivrance ba boti na bango non eza manque ya suivi alors ce qui maman za na suivi pona bana na yo pona mobali na yo mabe otikala ko yate na kati ya foyer alors naza ko organiser Nzambe mikolo yo atindi ngai lisusu na kati ya ba jeune amen na kati ya ba jeunesse baby ya mama jeunesse baby makasi kuluna muyibi donc kindumba mama jeunesse baby makasi alors Nzambe atindi ngai na kati na ba jeune toza na jeunesse na kati ya béni de Dieu alors Nzambe atindi ngai mikolo na kati ya ba jeune lokola na yebisa ko ke naza prophétesse ka pona musala ba mama te naza prophétesse pe na musala ba papa na mokili mobimba alors yango moni ke Nzambe atindi ngai comme prophétesse na annoncer message na ye pona ba jeune yango zo mona mikolo oyo na kiti na jeunesse pona ko talisa bango pona ko solo na bango pona ko yebisa bango ba jeune baza banani pe Nzambe alingi nini pona bango parce que lelo na kati na ba église to formaka ba rebelle to formaka ba ndumba te mais sengeli to former ba futur ya lobby o ba ko pesa un plus kati na mboka na biso kati na église na biso pe na mabota na biso yango zo mona mikolo oyo d'abord naza na séminaire moko quelque part o ba bengi ngai ekoza pona 2 jours et puis séminaire wana naza na ba enseignement o déjà nazo pesa na jeunesse d'ici là ezala na sortie officielle na bango oyo ke ngamoko nazo kambango na bimisa ngo pona avancement église na Nzambe na église o ba bengi wana thème lobela sur thème nini
teme na bango ezalaki ifalaki na zana papier wana protocole na ngai nde mutazana papier wana nde mutu ifalaki na zana yango nezana teme moko bayebisi mwasi à se croire te na ba négativité mwasi à se croire toujours na ba positivité c'est-à-dire que nzambe apesi mutu pouvoir pour autorité na maloba na ye c'est-à-dire na pouvoir ya ko déclarer positivité na makambo nyonso ozomono eza ya mabe oza capable ya ko sakola malamu pe makambo sakoli ekokisami na vie na yo nazola kaba la namso ya béni de Dieu TV 100% Jésus que prochainement tu relever la suite moi to kita même sur le champ to mandengi mama zoteya et puis to koyanga na maman to partager sur la négativité sur la femme eza bongo te mama nanga ndega yo ko bongisa parce que nga nazana nga prêtre na makambo nyonso nazana poke batu nyonso boye ba moni ba misusu bandima so mamoni bilili ndo moni ke ba ndima alors moment oyo ko disposer au mona nga na musana nga ndeni na travailler ka ndeni na salaka même na église na ngai okoyi pe ko ya kotala musani onga na salaka partout so lingo ke na biso na zamba ka yo so lingo la na biso wana na église ka yo partout na sala musala na ko inviter au ka ozala wana comme ça pour la témoignage pe ya batu misusu. Merci beaucoup maman bala na biso ya béni de Dieu TV 100% Jésus boyoki maman mais avant to silisa pour presque na suka ya émission na biso nengana poser maman question moko à répondre ngai maman Esther Mungu prophétesse des nations au na lobaka maman to kaka évangéliste international abeta catholique maman Esther faut que le balelo que yone mtozali force na ye puisque même au Kilobi que derrière un grand homme il y a une grande dame to ba que yone to sala ka force ya réussite ya Moussa Nzambe na biso international évangéliste Ernest Mungu mais normalement ça bongo parce que soki ngai pété na ba prière pété au moins que ay musa ozape na ba faiblesse il faut pe na tia pe kimbia na kati ya ndako pour que asala musala ya Nzambe malamu mais mingi yebake ezape molimo na Nzambe pe azo soutenir ye molimo na Nzambe pe aza ko édifier ye ko pese parce que akoyo ko zwape mananda ko ozala malamu mais na parcours na ye na ba makambo azo ko kokuta na kati na église soki eza na lisungi na Nzambe te mama okamba église te parce que église ndenge eza bongo eza na catégorie ya batu nyonso baza koya eza na ba oyo ba melaka masanga baya na ba oyo ba filmaka ba bangi baya na ba oyo baya na ndenga facile alors pour la kosangisa batu nyonso wana ba koma ba wonso liboke moko ba yoka oyo zoloba ce n'est pas chose facile ozomana ke na ndako ko oza na kimia onga na koningana tya kimia alors na église ba jeune ba papa ba mama misusu ezaka mikolo muso mone mukolo ma tetu alors pour la kosangisa batu nyonso wana ke bakoma liboke moko eza ce n'est pas chose facile alors eza pe na aide ya Saint-Esprit nde mtu apesa ke force wana ya kosala pe musala na Nzambe maman Esther en t'entendre parler bana to bana ki ne bandito comme na suka émission na biso to moni que tu es vraiment une femme complète musala na Nzambe à côté d'un grand nombre de Dieu très fort une maman à la maison est-ce que nyoso wana parce que tu as vu que mon thème à moi si il fait qu'elle a trouvé ce qu'elle a cherché et ça est comme un orgueil moko n'ento na sko yo maman nangai est-ce que na nyoso wana yozo avoir un homme de Dieu qui a les 5 ministères en lui c'est une grâce que Dieu t'a donnée est-ce que eloko wana ezo pesa mon thème na orgueil te maman nangai te loin de l'orgueil parce que ce que tali na Genèse chapitre 2 au moins que non Adam a lobby tant aboti mwana ya liboso Caïn a lobby se par l'aide de l'Éternel on se comprendre et ça na makasi na ngai te et ça na onka na aide ya Nzambe nde oyo Nzamba pesinga ba grâce nyonso na za nango wana alors so ekomi orgueil po na ngai e kozala makambo ko e ozala bien te so ekomi orgueil po na ngai yeba ke na obotango lolendo wana na obotango pe na jalousie na kati amen na obotango pe na ba nko na kati na obotango pe na ba attitude moko boy na kati e koma ke no ba benga na sa musala Nzambe na bude nanga po na yebi ke apanga mutu muso azate apart ngai donc boye comme ninga lolendo moko boy non c'est par l'aide de Dieu oyo ngai na zanango et ko pesa nga orgueil au grand jamais ozala mosai na Nzambe et ko pesa ngai te ke non na manipuler batu misusu parce que na mona pe ba ma pasteur mususu ko za jamais ma pasteur ako mona ko ba mama wana batu misusu be pa na miso na ye non
Non. Il y a que le vrai témoignage, il faut autour de l'église, il faut autour de la bateau, oyo nzamba pesinga ezaka rien que pour na service ne pour na édification ya libota na nzambe esengeli na sala ngo na motema mobimba na mona mutu yoso kaze kela mu na nzambe mutu nyoso aza malamu parce que na kati na batu wana kaka na bango ne nzambe pa osala ke apambola pe ngai. Amen. Ah voilà na batu wana nyoso o mususu na mona ke yenda ko pambola ngai mususu yete vous comprendre mususu yete mais on a zo négliger wana mususu tango na ko sala musala nga malamu nzamba pambolie akope ko kanisela ngai ndenge pe bakanisela ka Joseph moma oyo bakangaka ye apesaka makanisi na ye na batu misusu ke yende soka kei akoloba pona ngai makenda ka libela. Vous comprendre alors ko robota orgueillité et ko robota loko moko to na manipuler batu misusu te ko zala mabe. Mais merci beaucoup maman. Merci vraiment beaucoup. Même atanga moko na ko rendre témoignage wana sikoyo puisque na moni humilité wana na moni ozali humble. Na kati na ndako na beti porte maman fungoli pe na koti et puis to sololi. Il a déjà témoignage munene. Na moni orgueillité na moni vraiment que ozali vraiment humble. Tikete nzambe a donc c'est là ya mingi. Mais to comme vraiment na suka émission na biso na yeto soko za loba suka ya koloba ou bien mbota ko pesa bato o balandi yo puisque mo ki mande zota la biso Béni de Dieu TV 100% Jésus est ami mokili mobimba maman pesa moi si conseil à suka pesa mbote na moko pesa mbote bongo to kabolanga na maman nanga message na ngai ezaka kapo na moi cité message na ngai eza pona bato nyonso Béni de Dieu TV 100% Jésus Christ partout où vous avez kolanda ngai esika nyonso bino bo se retrouver na koloba la mutu moko ko se sous-estimer te komi mona pambati mona ke nzambe azali et ko zala na moment ozo lekala ba moment moko fort ya vie na yo ozala ba moment moko oyo ke emsusu conseil abato esimbité okomi pe na moment oyo ya kobana ko sala pe ba makambo susu en dehors ya volonté ya nzambe menga na koyebisa oke yeba yango ke na pembeni na yo nzamba zali lokola alobi ke invoque moi je te répondrai mama benga nzambe papa belela nzambe nzamba kota likambo ya foyer na yo ya mabota na yo mususu kenda poto osimbaka mabota te mususu kenda poto mukande zala te mususu kenda poto makambo ezo marché te bak salaire au côté ça ba demande par-ci par-là bazwaka yo te et loko moko te zo marcher na vie na yo bano boti zo bénéficier na bango te na ba caractère moko difficile mobali oyo zana ye ozo vivre bonheur ya foyer te to ya mariage te na koyebisa oke mutu moko aza pembe na yo azo zelaka yo ningisa ye lokola ba yekoli bazaki na kati na boatu moma oyo ba ningisa ki Jésus nde Jésus alamukaki kasi tango o bazaki ko pepa mai bango moko bien aimé mai tikala ko zwa kimia te mais moma oyo ba benga ki Jésus ba lamusi Jésus a telemi pe alobi liloba moko na mai ezwa ki kimia ndenge nzambe wana pa ko loba liloba moko na bomo ina yo parce que o sali na ba propre fort na yo o se retrouver te o lingi batu balingi yo te ozo lota bandoto ya mabe mikolo nyoso ba mundoto ya mabe mamanga na koyebisa oke belela nzambe na bomoi komi mona pamba te ke yondo yaki kotika batu non oza pe na valeur moko na kati na mboka oyo soki nzamba zo continuer ko batela oti lelo ayebi tina lokola ayebi tina makambo ezo komela o lelo komona ngo na misu te d'abord ngala koyebisa yo telemaka banaka ko déclarer positivité na place ya négativité oyo zo vivre na oyo zo kutana nango na oyo zo mona na oyo pe bazo sala yo na makambu nyoso wana komona maloba ya batu te komona ba effet ya batu te mona liloba na nzambe nde loko batu mingi bazo bosana ke no ezana liloba moko oyo eleki ba liloba nyoso ezaka liloba na Yesu Masia ata mokile condamné yo ata batu baboyi yo ata bandoto ata maladie ata nini so koma na bomo ina yo mutu moko sengela loba na bomo ina yo eza Jésus Christ moma oyo ko invoquer ye ninga lobi na Jérémie 33:3 ezala partage à vie na yo invoquer Jésus ezala butu ezala moi ezala ngonga nyoso aza prêt ya koya vers esika oyo zali pona ko répondre na kana yo na pesi mbote na batu nyoso bazolanda biso ba oyo nyoso bayebi ngai
aya mosusu mpe bamoninga susu lelo bazositoka na kati ya belle famille na ngai namoni bango libota na ngai namoni bango nyonso bango nyonso bakutani na moma oyo nazopambola bango nazopambola basemeki na ngai mama Brigitte Charlie Mboyo nazopambola Juvael nazopambola Rita nazopambola batu nyonso balandi nyonso ba Roland nazopambola batu nyonso balandi biso na moma oyo vraiment nzambe na ngai azala nzambe la bango apambola bango bisika bazali ko bossa na teke ata tokomi na fin de l'année oyo que moment etikali mukie avec Dieu nous ferons des exploits parce que Bible lobby na 1000 ans et pas dans Nzambe ezaka lokola un jour comme mona que non année zoleka na réaliser ba promesse na ngai te yeba que pas dans Nzambe mom ata jour moko asa capable ya ko sepelisa yo asa capable que o réaliser ba promesse o réaliser ba projet nyonso ozala kinango mbote na bato nyonso Nzamba pambola bino bye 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 bye. Merci Balali Nabiso Nasi Bolandi, maman Nabiso Esther Mungu, moi si ya évangéliste Nabiso International Ernesto Mungu, Oazali Mukolo ya Béni de Dieu TV 100% Jésus-Christ. Donc on a souka ya émission Nabiso Alelo, vous avez qui vraiment édifié, nga pena zaki édifié, na pe simbote na balano sur émission Oyo, na ba fidèle union sur Béni de Dieu TV, na pour remercier pe di susu, Oazali ingénieur Nabiso Papi Mukalai pour la image kitoko personne kitoko oyo azopese pa inabino tokutani prochainement. Merci beaucoup pour la maman Nansinga toka bona ndingi to yapi pour la ya mai na pese mbote de quand même na pese mbote mbai na loba mama alors na pese mbote mbai na parce que so ye awa de pour la mobile na quand même na pese évangéliste Ernest Mbote mingi bisous, je t'aime trop mon chou. Après si bas nangai mbote mingi église béni de Dieu. Oh mon Joyce est là. Après si mbote mon chou petit Ernest, Dodo, Dorcas, de Chancelvie, Sarah, bienvenue. Nanou, le protocole, la protocole. La pesi mbote mingi. Sylvie dit après la pesi mbote mingi. Fouti Sylvie, la pesi mbote mingi. Nzambe nangai apambola bino. Bye bye. Bye. Bye.